Bana qui pèse le Lukala, Tolobagi Fara nouvelle formule. Désormais Fara chaque samedi à partir de 21h30. Best class. Moi le Lenge, et ça va bien sur la RTZ, la chaîne numérique. Moutoua Zapete, Ouyima Imagoutouye à partir de 21h. Ça déjà, voilà. C'est mal déjà fini. Bana qui pèse le Lukala, Tolobagi Fara nouvelle formule. Désormais Fara chaque samedi à partir de 21h30. Best class. Moi le Lenge, et ça. Trezege bomboka ye balingaki bakunda ngai nzoka bango moko bamikundi kibokonzi babotamaka na ngoyanga na yo lokola kasa ya nzete ekubotama ya sike kokola Boss Mateus Pedro le millionnaire Maître Ngilo patron d'attaque lokola saka pambe kotele makate yo soki batie yango eloko te na kati kotelema jamais. Oh la papa na Michela Ige le baron de Lukala Ndao Kisoka Machuda Kisoka olingo yango eleki kitoko nani Didier Matondo Snell oyanga na tezeki bomboka aza wanga wa motema Francine Zawe manalingaka ye aza yanga ya Coach Akuda ya papa Auberge Ya Rocky Masamba da Silva Olivila na Luanda na jirenga na yo suka na kuna nakoma komona mibali nyonso balata barobe Abigail Wumba yoza na pantalon na teni ya mariage ye wana zoleka yenga na demarche ya bamaneke Solozolo Jérôme ya Naomi Christian Nimi le Quattro Bercy Kiala na Chikongolaise Sheriki ameki sheri kuvondi ko udiwo masusi kutunge wa mfuku ya olingo yangu eleki Eriche Mvwama na Chikongolaise nani akokabola oyanga na tezeke bomboka Boss Ventrier de Lukapa Bana qui pèse le Lukala, Tolobagi Fara nouvelle formule. Désormais Fara chaque samedi à partir de 21h. Voilà, merci beaucoup Toms Jay Fongo donc denabisaki bino sigali sociable dans sima caméra kasi Jay Fongo ye azakuna na ngambo ya matalatala na bagi ba artiste bazamo ebele tout chose à l'artiste comédien watawa cette fois-ci c'est le jeune Mbappé Canal Plus. Boni santé. Qui t'étire non na mon Jésus place ya audio de Jessie na biso ngaza tete ezaka justement linga te balekela en esprit na loba ngo met fois na linga te balekela en esprit so ina ndenga juste to beti juste o contre to keno panti ngaza bongo mais na mwana o na sana éducation moko bien na bon na pene éducation bien o ka wana ba ndenge nenga pena mimika na ba ndenge na yawe. Mais j'ai comme l'impression de dire yo beti musique na tamo bien ba soutenir yo tellement trop hein. Mais ngana ebani fort déjà na kimpese ngana bani musique kala na kimpese en plus ba msusupe wazwa robeta na basima ba ekukuta biso ba msusupe wana basiba ekukuta biso to bato vraiment CV vraiment kimpese vraiment musique vraiment to ebani presque peut to moi tongo na kimpese donc presque na ba orchestre tout amboka ngana beteli sauf orchestre mon côté orchestre tout na ebi vraiment comportement ba musicien tout kimpese presque ya ba leader tout na ebi pena. Et en plus, comment comprendre que nous Mbappé dans na makambo, Mbappé dans na ballon parce que sur au pessinga na yembe la bango ko s'attendre na chanson ya bien. On a yemba bien na na ba texte ya bien raison pour laquelle na aussi sa première chanson promotionnelle l'album na René trop tard. René trop tard ça na 5 titres. Première chanson promotionnelle. Ozo penser un jour sur magambo tindika mi o décevoir bat nyoso ba soutenir yo wana. Na décevoir bon pour nani okoma no mutaba fier ma fier ngana naza na musala mususu te ngana kimpese bato bayebinga depuis nana kimpese na 2011 je crois nan ba mona te na teka mesh
nani bamona ngate na teka makasu okozwa pe pistonnage kana nzela na musique moko minesco fier ezobangiso te pistonnage neti na ndeni nga mosala na ngai oyo nga nasalaka Mbappé nga lelo Mbappé Dior Canal Plus naza maçon te je fais que la musique nazala ngo fier mpona évolution ezoleka ndenge nini nzembo osilaki déjà normal bato bazwaki barose nga bato bamoni bayebi déjà kino ntango Mbappé ayeseke na koalerte bafani na nga oyo balinga nga bamoureux ya bonne musique bamélomane bozala kimia rumba na bino na prometaki bino odemba si esilaki presque audio esilaki na miso sikoyo nakomi na préparation ya baclip nasolaki na mama Wivine Fondation Dodo Zola et Wivine grâce na bango naza na préparer fena kende kisasa nakene kutana na ondi oza malembe toza na ba vitesse makasi ben to c'est la mutute le trait à marche nga c'est la mutute nga osala musana ngai nga na liaka na ndule na teka kate na sala ke loko moko te songolo panga je fais que la musique donc c'est que job na ngeza ndule donc fait na sala na vitesse vraiment donc na ko sasa kutu ba jeter ngo nzembo zo bimiseza chanson promotionnelle disque na ngo titre na ngo eza René Trotard trop tard hein titre à chanson na kati ya disque ana combien de featuring to retrouver na kati featuring ezana noté peut-être na sala featuring na Black Sisile kinanga mon pote botama 5 4 to sala ka musique 3 baza na ngola wala nanga na sima Black Sis Gego Tog bango basala ki muta formé nisi oyo ka Raphaël Sieta petit frère na ngai donc surtout on a ça musique na préparé na petit frère akima confinement tozone na azora aruta lukala azora awa to ça net na c'était petit to ça la loko mo petit grand austère ba nyama na mitu to beta featuring na West Abadjan donc tout on a ça musical featuring on pensait à yepo yemo niveau za likolo te na pensé te mais na lingi to ça la partage à culture il y a ça rappeur azo travailler pe musique à libanda trop ngapé naza mingi rumba base mais tout ça les chances culturelles quoi s'il faut penser na musicien mo ya kimpesa on penser na nani pour na featuring nazo boule na mutu te ya on a oui s'il faudrait ce que linga yo penser na artiste mo ya musicien kimpesa on penser na nani s'il faudrait yo français na la musique bon na minute na songer na ko sala featuring na mutu te na kimpesa na songer na même ba grand na o lega na orchestre na bango rien bakana nga base belé bakana nga base belé c'est ça le contexte wana ezala nous fusion na nga na linga na laxa na force moko boye omoni bato balobaki trop nenga longwe akena kwena ye moko akwa ko sala te lelo bamoni na nous bazona nous flash na no studio bamoni kino na nicho yo plan wana na telemisi ataba ko yana banzemu babonga bazokuta na pomba ya champ banani na banani baza suna studio yo yebi na sana pour la promotion bato te papa par exemple non pas comme ça nazana pour la promotion bato te mais baye bango pomba ya champ azobongama donc pomba pena ya champ Congo central azobongama artiste congolais watalama na ba trace ngam na pesi bango goût ya kosala ba clip batalinga banda 2019 ti 2020 ngana memi charge na yemi na baki Congo balandi kaka banani balandi même to sala nzela ba balanda kana banani to yoki ye sheriki ameki sheriku fondi ko widi woye matuti kutunge wa mfuku mune ya bango sutu vike bazwaki turu ya kotala nga pendant 2019 ti 2020 bazwaki temps vraiment ko concentrer balandi kaka nzela wana balandi kaka ya kotebisaki bango ko continuer ko landa mbalo siko na yeli bango rumba odemba moi extrait na ngwa muke usaba ndeko rumba odemba et ça plaisir na Martin Fayulu inyuma pourquoi pas na fondé Edo Monize la pona bolingo ya honorable Dodo Zola soki ezalaki makila nalingaki nasala moraji mokili elingaki aloba ndenge mesana koloba woye ke nakwai maladi ya ndeke ya fekso bolingwa Dodo Nzambe la musaba wei bavivre mpe bakende kopema woye tokoma egalite baprêtre bazala te na mokili ya se bolingwa ekomi okikeba nazalaka na susi ya bomengo. Voilà, merci beaucoup. Les jeunes Canal Plus. Tala, Canal Plus. Nga no photo luka jour mo bien. Ya ba mbang bozo simba te to luka jour mo bien to yemba penza. Mpesa na tala moment confinement o. Ebi ko sabande ko bien. Ebi ngala na ko comprendre na ba fan nga ba se belé na ba parler bo sepeli déjà Mbappé yo ballon za na makolo na ngo ko ya ko so dribble. Donc boza la kimia oya ko yago so passement de jambes oya ko bonga matin na zo sabino ba master bo keba rumba nzembo ze belé na terrain keba
tunanga nini Nini? nga nayebi bapoint faible na bango nakobeta bango kakota bapoint faible. Pesa biso programme. Yoza suspect. Là je pense à leader Benzema police de leader ya mama Priska. Bon, programme- Chimanga depuis quelque part. Programme Voilà. eza mingi. Naza mingi en pleine préparation ya clip. Nasolaki na mama Wivine Dodo. Yem tazwi charge nanga makambo to fondation Dodo Zola doki makambo. Naokidisa ba clip na kisasa. Bazala kimia. Naza na te pona kobimisaka banzembo belé na compte à rien. Chamo konanu oyo yango nanu eko bouleverser ba données. Osomona fo mutu abimisaka mbongo na ezake te oswa koteka ka pla oketo oswa ka mbongo na yo otekela ko confide cop pamba ngana ta Mbappé nga bazopesa nga ba mbongo. J'ai comme l'impression que nous avons mutu mo bozo bundane mazawa te. Pamba Noé Mbappé. Donc artiste faut pas pesa ka mbongo pa ba partenaire. Tu vois? Ngana za boyo na sala ke lokote mais on me donne de l'argent. Petit que ne sala boy. Oh lingolo bani parla. Donc ça na ba artiste mo na mboko yo. Ba pesa bango ba to de luka ba teka ka mo ba prise mike. Ndeti ba pri banani na banani. Te nazala pa osala promotion te mengana za wana pona ko telsa bango. En tout cas so ba kuta ina ngana shana nga so kuta ni mutu to kuta na route. Ba bango baza na problème grave arafa na erreur moja ya grave ya nguvu. Voilà, pesa biso quelques dédicaces les tato bongo matoya Mbappé bande ko msusu bazali bande. Bon, dédicace ça kana pesi na suna zana nu awa grâce à monsieur Gilles Semence. Gilles Semence. Bien fort. Gilles Semence. Moni ba partenaire, moni ke na mbongo bimi na ngoshe ngai te, bimi na ngoshe partenaire, c'est monsieur Gilles Semence. Ça solara bien ya wana. Bon, ezape na mutu akopesa ngai mbongo ya ba forme pour de ça ba clip Achille BCDC. Aza wana bien bité makamba bilamba ngambo ko kusa brien na kutute. Côté transport to bo sanité. Côté transport to bo sanité, to za na masa na biso oyo to za kana trop furaka mingi. Ye wana lobité dior côté transport za la kimia. À part ça na bo santé CRBB, maman na Ervine et Claudia na bo sanité. Voilà, merci beaucoup. Tanga ba texto tanto ba na parler ba ko loba te yayo no yete so yena ko bombela avant na kene fena beta na nzwaka moko te to bimiso na iloko no to mais ata nzwaka moko to la temps pesa ngata seconde ya nzwaka nazalaka na susi ya bomengo ekiminga nzoto kana le plus eyokanga na kolela batelaka dielefe na orline bangonde makila nanga un jour bakosunga ngai. Voilà, merci beaucoup artiste Dior et Canal Plus bandeko bazola na biso na studio KPS Record et pas ingénieur Tsempi donc bozala wana ba bon week-end na bino ingénieur Tsempi mata apesela ngambote na la mignonne secrétaire no morazala wana ya bien yebise tozawa biso boulot nde kaka. Pourquoi pas na Michuri ya ba l'éclaireur bon week-end na yo Yushi Zulu bon week-end na yo Zap la zapette tozana dolaren pe dolaren azana to la pe na l'artiste dolaren ya pe to yemba netro c'est un bon chanteur to ça pe na vibrator. Voilà, merci beaucoup Tom CJ Fongo, un petit transition toko tsabande wo msusu Bernard Sitapwati na Kabinda Alain Visor, ma Visor rebellé, président Chancy Kabea, na Luanda. Tu connais les matins, je me réveille, réseautis pas pour travailler. Tu connais les matins, je me réveille, réseautis pas sans déjeuner. Tu es mon amour, mon qui c'est à toi que je me donne. Oh trésor de toute ma vie, tu es mon jardin de